Thank you.
Thank you.
En Zambia samba masemeto. In Zambi tu samba nga. Munkumbwa isu iba wilencheto. Ka mungu buko oso solo bafu lenti mulusa mulu mungu mulusa Zambia samba masi bendo Zambi tu samba nga mungumba isu iba Mulu mukumbwa kulusi.
Territoire Louozi, province Congo centrale. Nom du père, c'est Tontodi. Nom de la mère, Fouakanzenza. Bipai Oya Bandaki Koyanga na bande koya lingomba. Et ça, qui bongo une église à la protestante paroisse de Kinteka, commune de Kinshasa. Situation familiale, marié et père de plusieurs enfants. Études faites, il a fait l'étude technique à Louozi. Activité professionnelle, il fut commandant de bateaux. Wanabi pa ya zalaki kokumba mansua. Après sa retraite, il était de vie pêcheur jusqu'à sa mort. Tango akumbi masua, mosalo ya sukelaki, ndezalaki ya pêcheur, kino akufi na yango. Wana tobeti maboko bipai tozwami, pona biographie ya mowei o auti kotika biso. La musique, bazobete la biso moi quelques moments ya musique bandeko bazobina ampli après to kotina ba gère de fleurs na biso poto pousa ngonga na biso tozolengela ngonga pena likolo tozomoneza malamu te wana totiki nzela epai ya balanga nzembo. Thank you.
wana tozo banda kubenga na libota ya papa Nzenzo soki mambo moko ya fami oyo azana témoignage akoiko témoigner pour na papa na biso tozo presbite ve mata na biso aleki na lumbango pour na ko témoigner ba témoignage ya papa na biso Nzenzo wana vela pesami na fami ya papa na biso masangu Nzenzo. Il y a un abisso à Chicotic Abisso. D'abord, tout ça va régler. Il y a qu'on perdre le corabisso à Chicotic Abisso ou à Chicotic Abisso. Pour le témoignage, je ne sais pas que dès que tu vas dans la famille, à Zagi Moutimoko, il y a Bolingo, à Ligagi Batuming, mais témoignage, on dit qu'on va que à Zagi Yama Moutonio sur la carte de la mais à Zalaï, wana to bengi pe bakoko ya papa na biso Nzenzo soki bazana témoignage pona ko témoigner pona bolamu ya koko na bango tango azalaki na bango elongo soki bakoko bazali bapusani pona ko témoigner ce qui va zali pour notre témoignage. Sans vous zézo, oh azala qui papa moko azala qui play la mutunyo so. Ye azala qui compete sa moto moko te randa kuna ye. Penda kuna ye azala qui pona mopa ya nyoso. Ba to landenge landenge baleka ki nanda kuna biso pe aboko la ki ekolo na ekolo nanda kuna biso. Ya wana pesi ye kaka merci. Bazala ki na papa, le lenge bafanda ki na ye, le lenge bazala ki, à l'équipe na pona ko témoigner. Point abisso, bah, tout à l'heure qui n'a rien à mon salakuna la malouko. Tout à l'heure, souci ma cassé. Souci en gros et pessibisso pour les alliés les voyambalakata. Point à nini, pour masso, tout à l'heure qui n'a rien, et zalaki gagaye, et c'est mon aïsengo. Tout à l'heure qui n'a rien, si ma lobito yoka papa a quoi, et pessibisso souci ma cassé. Point à nini, azalaki papa tozo vivre n'a qui toque ma cassé. Alors, tu sais que quand on a battu la moulibonaye, pour Azali Tatamoko, banda ton meline boyebi, au meline abissona malouku, moussala nyoso, to salinatindinga otikoti kabiso, to zalaki ne kaka kitoko na kitoko. Zambé a battu la ye, pe a battu la moulibonaye. Ba témoigner pour na bolamu ya papa, le lengi azalaki na bango, le lengi afanda ki na bango. Ba mona ki ye na mabe mon côté. Mille na biso tolobi boye. Soki Nzenzo azalaki na banyongo. Lere yango. Oya zake ya Monika Nzenzo adefaki eloko. Akoki koya. Soki oyebi ke Nzenzo azalaki na nyongo na yo. Okoki koya ko se presente na famille. Soki po azalaki na nyongo ya Nzenzo. C'est le moment où oye tosoroli na biso.
programme zo continue na mwana akoyebisa bino programme ya koyako pose ba fleur ya mwana yebisi bino nsenzo sokati ana nyongo na yo oleke pa na biso to enregistre yo mais soki pose na nyongo na ye ya kato kosorola na silise wata robite ngai na zaki na nyongo na ye soki pe ye azalaki na nyongo na yo oyo akokaki kofuta yo te moma ya ngoyo oleki epai ya chef ya famille wauti kolobawa oyebisi olobi azalaki na nyongo na ngai kingani azalaki na nyongo na ngai songolo mpo baluka moye ya kofuta yo Thank you.
Kamitema we zoki boni sali bota we tikali peba na oba tikali nzambe tia kozo suwe na bango pasio zanzama bonfele na baby simiango nyoso tu weko cha trouble na sima na bana tona libota totina ngobi sikabi kauki ndeto yaki na kimia tozo nga pena kimia penzo tomowe ezo nga na mabele na kimia ndeto bonde lubongo tolobi amen.
Grand frère, ngai na yo to bandaki depuis vendredi. Na tongonga mutu na yo benga yo ke. Oke ndé pa mama, o pesinga réponse ke to lala lobi na tongo bon toujours programme. Na ko zela programme. Na kei na musala ba yo benga ya. Yaya na yo akomiko sanza salani yo ke okoma bunu. Na ye na kutione tamuko ya mabe na mimi na hôpital. La salle est tout. On le singate, on le gâte, il le monte. Tala moulongo, tu es là. On le balle, le bas moko, petit frère. On a défaqué le quoi battu. Nazo qui n'a rien. Talandengo sala, talandengo sala. On le binang, le locomote. Alors, si quoi? Ok. Kendena ouya yo salaki. Mais oh, tikalina sima, kotala ngote. Tikelanga bango. Na sala ndenge yo za iko sala bango. Eza la kaka chance. Po mwana no sa pambula ma yo moko tika ki ba difficulté ba zanango. Me po na ngai fungula nzela na bango nyoso po bandi make wi to tika la kina papa leki. Mingi ezalite
kende kaka ipa bano kende ipa bano loba na bango kina tiki André a juipe place nangai mais nous sommes là loba na baleki kuna obie ezala ka toujours bandi mango soba zondi ma ba ondi mangate siki vina ngapi na kulanda kayo pona za mutakanda nyoso na lubia ntuka esalama soki nzamba ayoka kabiso esalama na kulinga nzambe na kulingana na yote amen ya papa yo zela ina biso biso na yo ba yepo ba yepo kwa mwana mtoto na yo eloko ebele o tozai ko loba pete o pesa biso makasi bolingwe zala na baninga na bandeko pena ba o bazali banda mboka pesa bango chance ba o ba kozwa mikanda te pesa bango mikanda ba o ba oza ko sala te bazwa misala osala bana basi maladi surtout maladi o ezala kaka ya kati ya nzoto ya biso kaka yango balingi kobela yo za yo mtoboti biso esuka kaka awa suka nango ezala kaka libela tozala malamu biso nyonso ndenge totikali kufeza la susute kaka janvier likamu susu ezala susute kende malamu biso pe totikali totikala malamu na kombo na Kristo Yesu amen. Sabu singgul amin.